Shalom, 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 frères et sœurs en Christ. Shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Je vous bénis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nae susu lelo ko kabulana bino. Série d'exhortation le lenge na efsaki bino na baton nzambe akubanda kopesa biso. Tokubanda kozwa moment ya partager liloba na nzambe. Boye, je veux vous parler sur l'œuvre de la croix. Bien-aimé, na œuvre de la croix, ils en ont trois parties. Partie à la croix, l'ensevelissement et la résurrection. Yango na limito partager yango les lopos est très important. Toujours tanga na mukanda na Romains chapitre 5, le verset 12 dit ceci. C'est pourquoi comme par un seul homme, le péché est entré dans le monde et par les péchés, la mort. Et qu'ainsi la mort s'est étendue sur tous les hommes parce que tous ont péché. Boye palingami, Bibelobi, nanzela na mutu moko, lisumu e kotaki na mokili. Boye, but ya œuvre de la croix et singela ki Christ aya pona tina ko sauver humanité. Pwete na tina ya Adam, lisumu ekotaki na mokili. Boye, nature ya mokili ekomaki démoniaque, ekomaki mabe. Boye, racine ya mabe evandaki katikati ya mokili. Parce que péché, c'est tout ce qu'il y a de mal. Nyonso eza ya mabe, yango tozo benga lisumu. Boye, liloba na nzambe, eli koloba, Père, esengelaki akita, nanzela na liloba na ye, oto bengi Kristo, pona aya ko sauver mokili. Kristo ayaki pona tina ko sauver mokili. Ayaki pona tina ko s'attaquer na péché. Ayaki ko s'attaquer na lisumu. Pwete lisumu ezwaki en prise katikati na mokili. Katikati na bato. Pwete Bible zoloba na Romains chapitre 3 verset 23. Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Boye, tozalaki susu to pimela makina nkembo na nzambe. Kembo na nzambe ezalaki susu katikati na bisote à cause ya péché ne kotaki na mokili. Boye, esengelaki na Kristo a se sacrifier. Aya ko se sacrifier pour natina ko sauver biso. Bien-aimé, Christ est venu régler le problème du péché. Boye, ayaki ponatina apesa siko solution. Christ ayaki ponatina abikisa. Pambate mokili ebungaki, mokili etengamaki, mokili ezaki susute na lolenge to na pensée to na vision na nzambe. Batu babungaki. Boye falaki solution moko ezala. Or, solution ezalaki kaka la croix. Solution ezalaki ekulusu. Esengelaki akita aya kokufa pona tina komema o ezalaki mabe na biso. Boye Christ ayaki po sala remplacement. Eli kolobete nzamba ebisaki esengeli yo kita ozwa place na bango. Place na biso ezalaki nini? Place na biso ezalaki masumu, ezalaki mabe, ezalaki corruption, ezalaki vinyoso ya mabe, obo yebi, esengelaki Christ amema yango na nzoto na ye, pwete apesa biso lumière, pwete a sauver biso. Bwe Christ ayaki amema problème nyonso, o ezalaki na mokili. Bwe soki otangi na Isaïe chapitre 53, otangi verset 1, otangi 3 tina 7, okomonete Esaïa prophétisaki 700 ans avant arriver à Christ. Et si a prophétisaki makambu oyo. Bien aimé, le salut a coûté très cher à Christ. Boye, tant tozo résumé yango, tozo monete, ezalaki vraiment horrible. Christ, il a été frappé, il a été abandonné, il a été humilié, couronné d'épines. Makila et sopanaki katinaye.
bien-aimé, pona a libérer biso, pona tous à la libre, pona a libérer humanité. Boye andimaki nyonso oyo, andimaki soni oyo, andimaki kwa kofuta prix. Sokotangi na Hébreux chapitre 2 verset 3 à 4, la Bible nous dit un seul a payé le prix, l'agneau de Dieu. Boye réponse du salut, andimaki koya kofuta talo. Boye biso vina biso se bebaki. Biso diable sa zwaki biso. Diable sa sepelaki azui mokili. Mokili komaki na emprise na ye. Esengelaki moko akita. Na lola ba ange ba bangaki. Ba kokaki te. Mais nzamba tindaki Kristo. Oazalaki mwana na ye moko ya likinda. Oyo ayaki lokola liloba. Elati nzoto pona tina kobikisa biso. Oh bien-aimé, le salut ne vient qu'à Jésus-Christ. Yokendaka koluka lobiko wapi. Olokende koluka salut wapi. La Bible nous dit dans Actes chapitre 4, le verset 12. Na kolingato tanga yango eza vraiment très important. Actes chapitre 4, le verset 12. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Il n'y a de salut en aucun autre, car il y a sous le ciel aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes par lesquels nous devions être sauvés. Bien-aimé, tokobika na kombo ya Budate, na kombo ya Maomete, na kombo ya Simon Kimbangu te, na kombo ya prophète Songolo to Pakalate, mais tozobika na kombo na Kristo. Pwete il était le seul oyaki kondima pasi, oyaki kondima konyokwama, oyaki kondima kofingama, kobetama pona tia na biso tozwa lobiko. Boyo ozoke koluka lobiko wapi? Lobiko eza kake pa Kristo. Kolanda te bato bayebisa ko mama moko aza kuna bimi kuna zo bikisa. O papa moko azo bikisa kuna. O bayebisi biso banzete moko boezo pesa lobiko. Non, il n'y a de salut qu'au nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé, andimaki ekulusu. Bible zolobete mukolo yango bamemisaki ye croix. Atambolaki na yango. Babakaki ye nekulusu. Babetaki ye basete na maboko. Babetaki ye basete na makolo. Bachaki ye kotia nzube na mutu. Makile sopanaki. Bachaki ye likonga na mopanzi. Bible lobi makila pe maye bimaki. La Bible nous dit ceci. C'est par ce meurtrissure que nous sommes guéris. Et dans ma pipi na Yesu neto bikaki. Bien-aimé, ezana mutu moko te akufaki pona tina yo. Ezana mutu moko te ayaki ko rachete vi na yo. Yo oyo so bungaki, yo oyo so bebaki, yo oyo enfer. Ezalaki déjà signé pona tina na yo. Mais c'est le Christ, le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, andimaki liwa ya soni, andimaki liwa ya pasi. Bible zolobete babaka ene kulusu nu liboso ba yekoli, liboso ya Marie oazalaki mama na ye, batika e bolumbu elenge mobali ya 33 ans, batika ki e bongo pona tia na yo pe pona tia na ngai. Bien-aimé, talatina tala ya motuya oyo Christ ayaki kokufa pona tia na yo. Bible zolobete na Jean chapitre 19 verset 30. Yoka o Bible zoloba. Et là très important bien-aimé. Jean chapitre 19 verset 30, j'ai lu au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Quand Jésus prit le vinaigre, il dit, tout est accompli. Et baissant la tête, il rendit l'esprit. Bien-aimé, après avoir kobetaye, après avoir konyokolaye, après avoir makilé do sopanana mai, atali,
alobete nyonso ekokisami. Akokisaki vision na ye, akokisaki mission na ye, pona tia la mokili. Boye, tangazo loba, tout est accompli, bien aimé. Nalingo comprendre que c'est très important. Nyonso ekokaki pona yo. Eloko nyonso yo kokoza nango besoin. Eloko nyonso kokoza nango posa. Christ akokisaki yango pona tia na yo, na kokufa nekulusu pona tia na yo. Yango la Bible zoloba, cherchez premièrement le royaume des cieux et le reste vous sera donné par-dessus. Lukana nubo konza likolo, kozala moninga ya mokilite. Bible lobete, celui qui se fait ami du monde se fait ennemi de Dieu. Oyazo linga mokili, adomi komisa monguna ya nzambe. Boye, musala ya diable, azo luka kotindika yo, azo luka ko maintenir yo na mokili. Yango la Bible zoloba, cherchez premièrement le royaume des cieux et le reste vous sera donné par-dessus. Lukana nubo konza likolo, kozala moninga ya mokilite. Bible lobete, celui qui se fait ami du monde se fait ennemi de Dieu. Oyazo linga mokili, adomi komisa monguna ya nzambe. Boye, musala ya diable, azo luka kotindika yo, azo luka ko maintenir yo na mokili, azo luka ko vandiso na mokili. Or la Bible nous dit, bien aimé, que place na biso dans la mokili ote. Nous ne sommes que de simples passagers. Il y aura un jour, oyo papa nabiso, oyo Christ nabiso, oyo nzambe nabiso, akoya pona tina kozwa. Pona tina kozwa biso. Peta loba kiete, na keko bongisela bino bisika. Na ndakwa tata na ngai, bisika bizali mingi. Bien aimé, toza ba lekinzela. Soki okangami na mokili oyo, Bible lobi mokili oyo, eko linga maloko le toko, mukolo na suka, eko bwaka mana moto. Bwe soki okangami nango, oko linga maloko le toko, oko bwaka mana moto. Or soki okangami na Christ, soki ondimeli ye, bien aimé mukolo yango yoko matana nkembo, oke ko vanda na lola, esika bisengo, esika pasi ya lakate, esika nzaleza lakate, esika konyoko amezate, esika kolelezate, kuno be koyemba na koyemba, kuno be louange na louange. Boye bien aimé sur la croix, tangu ba beti, tangu ba nyokoli, tangu mai ekitina makila, atali alobete nyonso ekokisami. Boye, dans tout est accompli, Jésus voulait seulement dire que tous les péchés des hommes sont pardonnés. Non seulement pardonnés, sont pardonnés et effacés. Bien aimé, Christ non seulement a limbisaki masumu na biso, mais a effasaki yango. Yango wana, soki lelo ndimeli Christ, atozalaki ndumba, atozalaki ndoki, atozalaki magicien, atozalaki mutu mabe, soki Christ a limbisi yo, soki Christ a délivré yo, abosanaka mabe nyonso. Peut-être sur la croix, agangaki tout haut, que tout est accompli. Nyonso ekokisamaki. Pour toi, si tu crois en Jésus-Christ bien-aimé, ce que pesiye confiance, masumu na yo eko limbisama. Non seulement ko limbisama, ako effacer yango, pe ako bosana yango. Bien-aimé, présent na yo eko koma lolenge mosusu. Futur na yo eko zala ndenge mosusu. Tomona kana mokili awa, ata mutu azalaki condamné, bakanga e bakatele 15 ans, 20 ans ya prison. Soki mutu wana azui grâce présidentielle, babimisiye, mais eliko lobate ete casier judiciaire na ye changé. Okomona mutu wana zwa grâce présidentielle, mais casier judiciaire na ye etikala bongo. Kotel ba obete mutu akangamaka, mutu asali mbeba. Mais oezali le contraire na Christ. Ce qui Christ a limbisi yo, eli kolobete, casier judiciaire na yo eze effacé, abosani yango, akomo mono mutu ya sika, akomo mono ekelamu ya sika, akomo mona yo,
Lokola mwana oya botami lelo, mwana oya zangi mabe. Bible lobete, onyo se kondanaki biso. Christ amemaki yango sur la croix. Yoka verset oyo bien aimé. Totanga yango pona tina kosilisa. Oyoka, nini Christ azoloba. O balingami, kozala mwana na Kristo, kozala mwana na Nzambe, eza esengo makasi balingami. Na Colossiens chapitre 2. Colossiens chapitre 2, yoka bien aimé verset 14 à 15. La Bible nous dit ceci, j'ai lu au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous, et il a détruit en le clouant sur la croix. Il a dépouillé les dominations, il a dépouillé les autorités et les a livrées publiquement en spectacle, en triomphant d'elles par la croix. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient. Bien aimé, acte au diable a komaki, mukanda au diable a salaki, ponatina ko condamné yo, nengo zawana na famille na yo, balobete okobota te, balobate okobala te, balobete okosala te, eza ba acte, eza ba ordonnance au diable a signaka, na mabota na biso. Mais la Bible nous dit ceci. Pona muto nyoso akondima Christ, boye Christ a effasaki, a longolaki, ba acte nyoso bandaki ko condamner biso. Boye soki na libota na yo, omona ka clarté. Boye yake pa na Christ okomona clair. Soki ba katela yo bien aimé, ete. Ezana ba famille belé, okomona ete, bana basi ba botama, ba kola me ba balaka te. Bana mibali batangi ba classe, me bazwaka misala te. Bien aimé, ezana ba lien ya famille, ezana ba lien ya coutume, ezana batu mususu oyo yebaka te, bateka libota, pwete yazala na mbongo, pwete yazala mutu munene, bino bomona kapasi, ya bomona kete, na ba famille mususu, okomona ka mutu moko azwa libota mobimba, ezo dépendre na mutu wana. Mutu wana kwa pesa bino, ifa finga kabino, ifa nyoko la kabino. Oh bien-aimé, teka libota. Mais la Bible me dit ceci, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient. Christ a effacé yango, na ko cloué yango sur la croix. Boetango Christ ba baki na ekulusu, bien-aimé, memaki nyonso, amemaki pasi, amemaki minyoko, amemaki ba lien ya famille, ba lien ya coutume, ba malédiction, ba mauvais sort. Kutu Bible zolobete, il s'est fait malédiction, peut-être biso tozala batumalamu, peut-être tozala sous maudité. Il s'est fait pauvre pour nous enrichir. Voilà pourquoi, bien-aimé, c'est très important dans le moment où salut, ezaka pas Christ, lobiko, ezaka pas Christ, ce qu'on dit Christ, ndoko bika, ndoko mona pole, ezana makamususu, ozomona ngona mulili, parce que ozana mukati ya mulili, ezana makamususu, ozomona nu clarté, peut-être Christ nana koti kati na vie na yote, Christ a la lumière, soka koti kati na yo, kati mwe kokoma pole, molile kozwa susu esikate, talatina, o esengelo ndima Christ, o esengelo yambaye kwa mokonzi pe mobikisi na yo. Bien aimé lelo, Christ azo benga yo, nanzela na prédication oyo, nanzela na exhortation oyo, yo nano ndimi Christ te, ngonge pesa meli yo, ondima ye, lokola mokonzi pe mobikisi na yo. Ya bien aimé, lo yenge ozo landawana, eko suka na nzela, eko mema nulle part, au contraire, eko kotisa onde li felo, parce que na lobakete, après cette vie, il y a une autre vie, soko kufikat na Christ, okoza mutu nesengo, poko kene sika esengo, e sika ya kopema, mais soki, okufi dans les péchés, oko kena lieu de tourment, okozela li felo, et en importance te,
lelo eza na bato o bakufaki na masumu bazolela bien-aimé bazoregrete bazosenga nzambe tozonga ata na mokili toke ata koyebisa bayo batikalaki me yo oza na bomoi lelo ozolanda ngai lelo ozoyoka ngai tango oyoki liloba na nzambe n'endurcis pas ton cœur po toyebi te eske lobi okokoma eske lobi okomona yango tango liloba na nzambe ye profite na yango yango wana ndimela Kristo lokola mokonzi pe mobikisi toza na batemps ya suka batemps oyo esengeli tolanda nzambe Bible lobaki tambo komona ba maladie tambo komona makasi tambo wanda komona mboka o contre mboka oyo tambo komona ba tonnerre boyeba ete mwana na moto aza sumo sikate la Bible me dit tambo komona makambo bande ko salama na Sodome pe Gomorre ekomi ko salema bokeba boye ya mwana moto esie belemi c'est ce que nous vivons aujourd'hui bien-aimés tozomona mibali na mibali bazo balana basi na basi bazo balana eza makambo esalamaki na Sodome pe Gomorre boetango zomona yango sala keba sala attention pwete koya ya mwana moto esie pusani bien-aimé ndimela Kristo lokola mokonzi pe mobikisi na yo po tozala sauvé po mokolo yango olela te po mokolo yango nyokoma te po mokolo yango bien-aimé otikala na pasi te na mawa te yango wana ndimela kolo lokola mokonzi pe mobikisi tika nzambe na ngai apambola yo tika liloba oyo esala vie tika liloba oyo ebota bomoi katikati na vie na bino nzambe apambola bino pona contact na biso bokoki ko luka biso na Facebook Pasteur Pati Tambwe to Pati Tambwe okumona nga na page na nga Facebook Pasteur Pati Tambwe to na Facebook na nga Pati Tambwe na YouTube na biso bokepe ko s'abonner massivement po ete boanda kolanda tango nyonso d'exhortation au YouTube na ngezali pe Pasteur Pati Tambwe officiel boy o alingi azwa contact na biso na WhatsApp okoko benga nga na plus 27 62 33 11 973 plus 27 62 11 973. Que mon Dieu vous bénisse partout où vous êtes. Shalom, shalom, shalom.